Ouais, bah, la nuance, bon, la cœur sensible, bozo, gros bisous, outil na cœur sensible, partout, bozo, mi, na monde entier, mbote, vraiment, outil na cœur sensible, vraiment, tellement, na le la bino makas, na ebike, bino pe, bo, le la cœur sensible, na bino makas. Nde, yango, cœur sensible, aye na pokwa lelo, ko bete la bino, li solo, penza, et sali, pas pe, mawa, ko mona mokili, oyo, et ton sami, na ba ingra, Bah, ingrate, ezo sungate, ezo pesa vraiment, passe ma casse koyoka, likambo ya boue. Ezo nande ko moi si vraiment na ebi très bien, to fan de pe place moko. Ndenge ka kezaka na souci ya bandeko, abadaki ko bengi sa petite sœur na ye, o ya landye na sima, abengi si. Ayeko baby sa penza o ezali ke mbongo akomaki ti na 21 000 dollars. Leki oyo alandie na sima ayaki te. Ye abandai kosala ndenge wana po abenda mutu moko na poto me azo tinda bambongo ba voyage ezo simba te bambongo bazolia me ye alingaki abengisa leki oyo alande na sima. Mbala moko ayeko zwa ideke, nasali, na Arnel o alandinga na sima, siko na kende, na Blondine. Ndiye kwa asa arapoto, le kwa alandina na sima, oya bebi si 21 000, atika liko yate, alinga bengi sa oyo, ya misatu alandi o ya landa. Voilà. Ayoko tinda pe mbongo ndenge zalaka. Basenga kie dans l'ensemble 7 800. Akamati pe mbongo ndeko ya mwasi nyon sote me. Etapi moko moko ndambu me nyon se zalaki ba 7 800. Nzambe ndenge asalaka makamuna eba ndeko. Eyeko simba. Leki na ye ya leki wana ayoko ya. Tango ayoko ya. À souffrir puisque à outa qui kobimisa 21 000 dollars pour na oya à landa et na sima et simate de ayaki ko changer à tia na petite sœur oyo à landa moussouana bande comme kile zaka kapas pe mawa to yebite mou kile zo kende wapi mouto yo ko salisa ye mouta ko boumayo. Muto yoko sunga, ye muta kukome ene minu aliboso, muto yoko bengisa, yende mutu, ako yina yo parmi ba yini na yo. Leki na ye ayeko ya, nzamba salingolo, mwana mama na ye biologik, yako somba te, yako defa te, ya manche long te kurt, biologik. Leki na ye tangwa ye, nga na ye bile kwa na très bien. Très bien même. Naebi pe muninga na o très bien to fandi place moko. Dan ou leki ne o ya ye bandeko. Ayeko kuta yaya. Nakata foye ne nakata ndaku na ye. Musala ni na bandeko sala. Na tangu ye yaya zate akamati telephone. Abaniko filme. Na chambre abana nenge zalake voilà nana. Abandi ko filmer ayena salon tala vraiment nengenda ko ngwezaleli ake kuna na cuisine ayi basani o banda lobby ausilanga na sukula a filmer akukamata ndako yaya na ye atini na Kishasa bazo tala donc mama na bango bande ko mususu bazo tala ndaku ezo pesa vraiment harmonite ke ndeko aza na poto mais quand même, kuna bimisa 21 000 dollars tobo sanate et panaye 7 800. Quand même, mbongo ezo bima. Mais le ki na ye biologique na mouté mwa zala ki nango, ayaki d'abord, abandaki ko linga mousalate, mama, donc tango ya ye, nanu abwa ki, ndenge babwa kakawana te, akomela ke pa ya grande sœur na ye, tango akomele pa ya grande sœur na ye, natongo akolamuka ko simbelo ko mokote vraiment linga ki musala te
abandi kutu ki impolitesse, voire même na kati yandaku, ya grande sœur na ye. Donc, au filima ka ba salite, au filima ka ndenge ndaku, soki nan e bongamite, okomona, atina kishasa ke, botala, ndaku, ya poto, ndenge zaleli. Mais, eloko, eloko, bobo sanate, ndeko mwasi oyo abengi saki leki wana, atika ba mkutu bana miki aeba ki bangote. Puisque ya kala. Mais tala biloko leki na bandai ko sala. Jour msu bande konanga, grande sœur wana, oyo apesi li solo, grande sœur na ye. Grande sœur ake ko sokola, tanga ake ko sokola, asala ki presse anika ki souvetman a été ezala ki namakila binomoko boyebi tangu souvetman ezana makile uti wapi eza biloko bali mbula kate boza ba mikolo mwe de 18 a awela na kere sensibilité azala ki presse atikali ko bosa na ngona douche nde nkaka eza atina likolo wana na yaya mpeto keto zonga kutala ne video oyo aza pe mutu ya mbindo. Pongana lingana lo balika mundenge za lili. Atika liko bosa na. Mbala moko leki ne oya ute ki Afrika. Biologi ki bandeko. Akamati. Souvetma ya ye yaya. Ake ko tiango na saki na ye. Na ye bite pukwa. Yepe yaya ye bakate tina lelo pukwa. Siko tangu azongi akipepete ake kolambe la bana, juu oe la nake esprimo ke yelie, ebi o, oh, lobi tangu na sokola ki antuka na nika ki souvetmate na tseka wana likolo wana. Atali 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 amoni pete, atiki na epe, siko ezana juu moko, akoti na chambre oyo le ki nia batayi kolala, amona kaka souvetmana hii wana, oeza laki na makila wana na kati ya saki ya ye leki. Nenka espreza laka. Na hibiti suka kina yuko duka nini. Meya lobike hava na yuko bongsa bongsa kaka. Akuti souvetmana ye. Oyo alongo laka. Ba 3 jours passe. Na kati ya saki ya ye leki. Mena makile suka mate. Ndiye wana kia sensible. Na beto li solo oyo nga na bengi saka ndendoki. Leki wana akuma kotinde langai, akuma kotinde na Afrika. Soka filme nda kunangani yo sati na Afrika. Mota la desordre. Bia ya sa salite. Tala kutubana na ye. Okansi kutubana poto te. Bana mobimba. Boye boye. Ko bunda na kata nda kuma kelele. Oko ndima tepe za ke bana poto. Donki leki wana ayeko pesa nde ba rapor. Ya grande sœur. Vina endenge za la kanakata nda. Et pourtant, ce qui grande sœur wana te, yepe pota linga ka mona yangote. Mais na minute oyo, asa abima e pa la yaya na e kala, akenda ko bwaka, ndenge ba bwaka ka, na grande sœur, ba koma mpuku na nyawu, oya dernier, oh donc ya dernier niveau, ya numéro 1. Ba le kana kananse la, mais, grande sœur wana sala ka soka fandi aza komi tuna ke eske ndenge na luka ki mbongo na bengi saki le kinanga na sala ki mabe asambu singa dabo na famille kotinda ba photo ya nda kwa salite na kuti pe souvetmana nga ya makila na kata saki na ye kotonga ngai na bandeko oyo akomi na bango ba kamad na poto. Donc, tina lelo, point d'interrogation. Bref, donc, yaya aza desi, ya komona comportement, ya le kwana ndenge a se comporte, vraiment andima kite. Mais na kishasa azala ki penza, maloba ya se, yaya, boye, me tangu aye awa yaya, o asalie elo komo kote. Yekuta bengi sake ne esprit ke azala pe na leki na ina poto. Metala nseta yeko bete na likosh. Tala eloko yeko sala ye.
et puis si vraiment pas si ma casse tant on dit que ça peut expliquer nga azo le la main amis avec cœur sensible si je savais que les aïe la penza boye il fallait pas na bengisa ndoki onga na bengisa mais tina le lope na yebakate pour nani na kutaka sous vêtement na ngai na katia sac na ye en plus même ezalaka na makila nde yaya a raisonna kaka kalika mwana a ebite alinga kasa elango nini nini puisque yaya zali ayakala aza penza na mentalité bana awa ayakala tika bango pe bana mikie mais quand même a bossana ki bango te asunga ka bango mais mutango oyo basungi aye yende mutaye kokoma ennemi ya liboso ya grande sœur na ye nde mama na bango na mabela ba koko apesa ka toli mais toli ya mama na musika et contribuer de l'autre côté et sali et l'autre côté ba koma na binemi kolekana bana ya grande sœur ba kenda kakuna te yepe ndenga yaka wana ndenga yaka voyage wana yaka na zemi tala ya munene asa bota mwana wana ya zemi wana aboti lisusu mwana mususu donc ba tala na kate ba yoka na kate enemi moko donc somo sikoyo na yeba kate mutu akende ko se comporter boye pourquoi pepo na nini vraiment nga na yeba kate ato botama oza mutema mabe oza ingra mioko kanisa tali ka mumoko te omuta saleliyo po okoma na niveau oye poto première ennemi na yo yaya na yo première mutu kobano ko tonga par ci par là yaya na yo boko mi mbwana nyao donc bizale la boye na ba problème a boye et sukeli kaka na bande kote na poto makamba boye eza ebele eza na batu babengi sa bande kuna bango bazala dessus mais la bible dit soki osala kamalam continue malam nzambe alula kopambula yo nde lisolo na yela kibino na poko alelo eza la kaka mukie yango yo cœur sensible à ce qui n'est awa bye bye na bande konyonso oyo bo kolanda cœur sensible oyo nan bo s'abonner te bo s'abonner na cœur sensible et que ça la penza bien makasi bo zangate ko liker vidéo bo partager vraiment nous on est là rien que la vérité to zakaka wana po to yebisa bino basango ya ba congolais oyo bas botema pena na motema ya bondoki. Merci beaucoup, à la prochaine, bye bye.